Bisaboy. Bonbon, Cynthia Bonbon. Cynthia Bonbon na Azanani. Cynthia Bonbon na bengio. Ezala mbala na oya suka. Olandanga. Ezala mbala no ya suka. Ofungola telefone na yo. Okomilanga message po oya oyambanga. Yoza family bota. Ngana za abakuk. Biso na bino. Tolia na kate. Biso na bino tolia na te. Même na Bible. Bakomi bata boye. Aura ta kopese bonjour te. Parce que ça mouté mama be. Le but tu auras comme ennemi les gens de ta maison, de ta propre maison. Moi soto joie n'est pas ma mindondo. Ozolanda, aza collègue nanga to uti n'est pas ma mindondo. Mais tala, lobi ba vana yolo na bango place masala ba émission la bango, batu ba moni bango. Ya kaisa ndenge obenga ngana ke miss, abenga na 20 tata ba siri si pense c'est Luka adresse a miss sala loko yo yambaye. Yo zwaka adresse pour personne adresse obengo na ndako. Gande complot. Ya vandi wana yebi ke ngana sala ka ba émission na ndako atu na ngai. Siko to okuta na wapi. Zela na tchaba message na ye. Boni santé. Naza na posa na yamba yo na émission na nga. Pesa nga position. Tant na ye ko zo téléphone na nga na 22h na komele bonsoir bonbon problème te. Okoya journée nga na o yambe tant que ndeko na nga. Sans problème. Yo loba nga bino nga naza problème te ata lobby. OK, nazo sala yo sini. Sinto sini. A commis S I N I. Platia au la biswa. On a primaire sini. Na comprendre que aibi français te. A commis nga na tongo. Bonjour bébé. Ya une famille bota ba français te. O lamu ki bien ngabi oui nazabia. Nga na ko yamba yo jeudi wala si ba pesa ni programme na prince lokoso o yambe jeudi ta ba kangae ka calcul na bango basala wana prince bo éviter nga penza na vie na bino yo finga kinga oyoka ki gu tanga na répliquer et comme soyo et ko soyo lisu makasi merci pour nazala nsamba solo merci pour nzambe na nga aitala rabatu nzambe na nga laksanga omoni nga nde nazaboy jeudi na lali na loti ndoto moko na beto na suka émission vendredi ndoto wane elinge kokisama donc ka ndenge na monaki mutu ango na butu ndenge azalaki na place bavandaki ngape na monie eloka esami te bitumba mais ndoto déjà nzambe na lobela nga na butu ndepe na nga nzambe alakisanga mambo ebele na finanga omoni so na koti penya profondeur makasi nzamba robando ando saila nga même na ba vision boye okotika no be émission na otika te na osaba émission ata na kati ya makala na osaba émission même na parquet na ando saka ba émission kamata ete pona biso ça la émission na vandi boye na osala live na osala Isaac News et télévision l'homme simple José You Pakistan ma bien vie et l'image. Il y a un temps pour toutes les choses dans ce monde. Sosola, Sosola, yeah, Sosola, Mbote na batutu borozwa libaku ya Olanda biso na moment on a kati ya Isaac News TV vraiment bambote nanga ekomela bino de partout bozali merci pour la confiance pour la fidélité bozo continuer toujours copier sa biso en tout cas na loba sabino vraiment mawa bo continuer toujours ko s'abonner ba on ba s'abonner te otombe na vidéo ya somba liboso en tout cas ça aller fort au s'abonner pour ozwa vraiment ben info oyo to lobelaka na kati ya chaîne na biso News TV à travers émission na biso polele oza présenté par nanga moko Julia Mandala vraiment na lingi bino mingi ba commentaire na bino ba remarque na bino et osala nga vraiment bien bo liker émission bo partager bo commenter vraiment surtout commentaire bo tikara bo commenter ande osala nga na za isuma kasi vraiment na musala bambote nanga ekomela ba bonner nanga nyoso ba linga nga batu basepela nanga bambote komela bino na botanga vraiment ba kombo na bope koloba vraiment mingi parce que naza vraiment malade bino mo bomo na ka elongi donc santé vraiment eza ya koningana so naza à fond oyo bo comprendre naza pas madame Sibolo Miss Lolo Maman Taïsa chaîne Madame Poutine
et l'ongone to ko sola masolo ebele o ezo se passé na net ezanga marambute so to la to la muki to la muka toujours na ba problème le kola to za bato tant déjà likambe ko dans les réseaux sociaux to za vraiment na pona rolobelango be pona ko éclaircir bino vraiment boye bayango eza base ya kwande sali likambo ane bima boyebinde to kenda na ngona madame Sibolo na pesi mbote nanga pa Miss Lolo bonjour. Bonjour Julia Mandala, bonjour à tous les abonnés de Isaki News Télévision. Baonyo so balinga rabiso, toko tarana banda kuna bino bofandi bota la biso vraiment. Merci beaucoup na ba commentaire. Chimène Luindula de moi-même na bosana ki hier tellement que j'étais un peu moi likolo ya omoni mais na pesa ba ku nyoso mboteti. Wana moi nanga jamais na ko tikalo bosana yi. Mbote na vie nga José Yung l'homme simple, mbote na Mama Rosa babi sponsor officiel il y a émission na biso vraiment bambote comme la maman na ngai Mama Verombia motema ya kulutu porte na Paris mbote belé na maman chérie garde ki dinda Mama pasteur Mama motema malamu na lingaro makasi mama na pesi mbote maman chérie pasteur José Kanyeba mbote na yo Mama Fimayemba, Mama Elimbizi, Mama Yvette Pemba, na lingara bino makasi ba mama na ngai ya Paris, na pesi no mbote. Mbote comme la maman Katika Nika, mbote comme la président Yoshua, les abakou nyonso ya monde entier, je vous aime énormément. Tous a toujours branché scotché na film la biso ya compte à rebours, o même si la saili biso film mo kitoko, en tout cas si la bisalu aza légende. Quand to lo bara pomba scène Beckham l'impératrice, si la Ivoirienne, docteur Sissi, si la Mama Rosa, si la Mokolo Leki Bango, si la moi a 12 ans, l'icône en la fille qui dérange, l'icône en maman bat trophée, l'icône en la légende quoi. Moutoua Simbi Penza, l'impératrice. Moutoua Simbi théâtre congolaise. Donc, n'a pas su mbote bisike Zouamio. Aïcho Kokone, tu vois, maman va championne, n'a pas su mbote. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Miss Lolo. Bonne santé parce que na yoka qui est obela pe le rolanga. Santé sikondene. Oui, santé siko ça va. Nzamba zo batela. Vraiment bana nzambe tozala kana likanisi moko tout va bien. Ezala kwa femme tsunami kwa kufela ki mwana. Batunie comment ça va habite tout va bien. Mais tant que mosala nzambe atala ki tristesse ezaki na elongi nayi nda kompona ke mwana zate. Donc ngana côté nanga ça va parce que j'ai un Dieu o asali ke na telema na tongwa lelo o apesi nga pema na bomoi o ebele balali na mbeto hôpital mingi ba beli ba cancer mingi bazana ba tumeur mingi bazokoka ko bouger te mais nganza mbasali nga mouvement de l'autre mouvement du corps nazo bouger nazana problème te en tout cas merci Seigneur parce que au salinga ngolu au kontenga parmi bato bazui faveur liboso na yo au kontenga parmi bato bazui ngolu liboso na yo au kontenga parmi le vivant ngana libota nga tolali tolamoki yango foka na kumisaye merci. Merci beaucoup, Miss Lolo. Nzamba zo batela vraiment jamais to cause la bengrate devant Nzambe wazo bomba biso tout le temps. Relation réconciliation ya maman abiso e bakata na maman via. Tango mona kiango o santende nini. Et namoni eza bien na sepela inango kota la mikolo mibale bakanga na binemi kozo bango mo bayebi ba se réconcilier eza vraiment kitoko makasi mais eza la sincère. Ils ont vraiment réconciliation moko za la sincère et puis na ba âge na bango bongo ba koza su ba camarade te nde ba se réconcilier et tikalika bonjour ba mona na ba tournage ba vani ba soloni keza ndenge za kili boso et bakata okende pas vie ya pas e bakata ils en ont du sous bongo te on a décision yo ozui pona bango to opesa na opesa bango conseil et na opesa bango conseil au moni boko yokana ki camarade raison a sou makasi boya soko bebana poboza bien prière moto salile na tongo to sengi nzamba kabola biso na batu nyonso oyo babebisaka ba vie na biso même na baninga ba obakenda kokota bonganga baninga obalobaka mabe pona yo avandaka tongo mobimba soka la muki asaila oka campagne mabe mais to sengi division te parce que division za ya biso bana nzambe te mais nzambe ye moko aseparaki Abraham na Lot ayebisaki Abraham soko okende na droite Lot okende gauche so Lot okende gauche yo okende droite parce que Abraham ndazaki na promesse Abraham nde nzambe abebisaki bima na pays ya papa na yo tika patrie na ye
kende na mboka onganza mena olakisa yo mais tellement mutu azaka na sentiment azui mutu azui susu neve na ye abimi na mwasi na ye abimi na neve na ye ndo monaki tango bakomi po nzamba kabula bango parce que si Abraham azalaki na Lot promesse nzamba yebisaki ye lipamboli nzamba lakaki ekokisama ete quelquefois biso moko bato to retardaka bénédiction na biso ozomona réconciliation ezaka malamu mais faut que mutu na mutaza na kwena ye pona ba âge na bango nde bazabo bakoza suba camaraderie te mutu na mutu faza na ba préoccupation na ye ozomona nesi boye ko bando beta pe ba Dubai ba Chine ba Turquie ba nini po ani po oluka mbongo to komi na batan o teke to za kana baninga boke etambola de bar en bar de boîte en boîte te tawana za souté te komi ya o raisonner année on nenge bandi ezana on ebandeli po to za na mois d'avril premier trimestre déjà to leki déjà trimestre liboso to koti deuxième trimestre na sala nini po nzamba sunganga ozomona c'est ça. To comme Nathan Lukambon, to ça son attente que ya comme ba camarade nga la sepeli parce que ba se réconcilier et ça bien la sepeli makasi mais conseil na pesi bon ka yangwana abon attendre sali. Merci beaucoup Miss Lolo. J'espère conseil na et comme la maman et bakata dans maman via. Mais Miss Lolo na ebité soroko yeba avant ba se réconcilier les lots ranki na bango e banda wapi e banda ndenge nini. Po ba bien umeli en tout cas na ebité basima po okelote te na ebité mama kopengu sangate simba konzima. Merci beaucoup Miss Rabina pengu seta kobila yo nkolo atami kakatano sembola ay maoneli kando yembi wana. Vraiment merci beaucoup mais to moni mami bakata za komi kitsa makasi sepeli limité parce que luka bena moninga tina porte ndako na epo la gloire l'orgueil possède la chute mutu nyonso to azala orgueil chute na yesu ka lokwa ya na bokondonozo donc l'humilité possède la gloire na sepeli na simplicité wana na sepeli na humilité wana à comprendre que vie azande konaye ka batu pe mbaya ka tsaki songi batu ka mbaya ka kabola pe baninga batu yango na viso bozabi balé ba camarade bozaka mi balé troisième personne soit bakisa me comme yo bovanda kuna botonganga o koto tambo tikala ki botonganga o koto moni ya kutu Julia lobaki boy ozo comprendre c'est mieux zara yo moko yaya ngala sepe na humilité wana na sepe na simplicité wana maintenant on senga penyeza ndese pom na ngeza zala eza sincère eza la sincérité de to senga. Merci beaucoup Miss Lolo. Miss Lolo to sola no masolo ya manike non masolo ya manike de John na ebite so okoza d'accord na décision ya manike de John to lai to lamuki alobi aza isuna besoin ya soutenir musicien congolais te ana besoin à soutenir carrière ya mwana na ye azana posa atamukiete parce que asali 7 ans et pas fallu pour un orchestre na ye même voyage matadi ba mema été décision ya zuwa na pona yo na jamanike ninga zana pa ke matadi fo ba meme pa mutu manike mukolo bongo bien c'est exemple mon terre à terre bien matadi ezaka combien billet pour longwa a ok de matadi ata billet pour longwa ok de Dubaï ça coûte combien manika wanga lelo fali mais c'est que manika za versatile kaka nena lobaka manika za vraiment un problème ya mutu. Pour soutenir musicien congolais, to soutenir mwana ozombo wapi alinga zala na epona mambo manika finga ko fali fala limbisa ya zonga manika za ba problème mutu nda na to fana biso boto ba nobeta kama sola manike te tiki clash te alobi on devant caméra alobi ka yebi ferete moi na wana ferete oh maman na yene nga zaboye alukelo nyanzambe omoni so ozui délivrance mbala moko délivrance na ezo kitana nzoto bana nzamba zo délivrer yo parce que bana bazali lié na biso maman faut luka délivrance maman faut za moi ça mabondeli oui internet c'est bien parce que au salle émission ba peut sur moi quelque chose mais les quatre la parole de Dieu jamais ne passera. Non, jamais ne passera. Jamais ne passera. Non, oui, il est caté. Babi nyoso eleka. Sauf la parole de Dieu.
cherchez premièrement le royaume des cieux et tout viendra après. Biso siko batu to comme luka mbongo royaume des cieux to luka on a sima. Or pose wali pamboli soko yambi Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur personnel directement. Au comme co-héritière de Christ, aux bénéficier d'un héritage à Nzambi parce que ma belle oyo eza ya papa na. Maniki atika distraction azanginde eloko. O moni maniki aluka ndikani obeta me bandikani so obeta eza ko pola na kati. E bimisela ta ndika mukiete nyonso poussière na poussière Teresa ya ko tengama. Miss Lolo ne bité yo na manike so ezala nini souvent so to tunyoka question pour na manike na mona lobela ngo bien te point asala oni te manika zana eloko asala ngata finga mwana nga ndenga lobana ndenga mams la kabota ate wana afinga mwana nga asenga vraiment bolimbisi en public yango yaka aye afingi sindi asengi bolimbisi ayeli sous même injure oya ya kolela na teva sengeli pardon afingi sous mutu mususu bon loko afinga ici la bongo aya suko finga mutu mususu non te pardon lokuta pardon lokuta vraiment merci beaucoup Miss Lolo ba l'andemso ya Inews TV ba ndese vraiment de partout ba peine besoin ko ka vraiment ba réponse na yo à propos ba question nanga to so la masolo ya famille Libota les abakouk na ebité moto e kufate poani ezo pela kaka no yebate tout à fait on a raison bato bi baleso bazana na eloko mobo batiaka na marché o ozana posé eloko ni tambola o pa ozana posé eloko ni tambola donc concurrence ezana ngokaka alors concurrence wana ezala teki comme concurrence moko lokwa ya bandoki soka kangi muto aliaye ti aolia moto nde motema nikiti na oyebisa boy bonbon Cynthia bonbon Cynthia bonbon na bezanani Cynthia bonbon na bengi yo ezala mbala na oya suka olandanga ezala mbala no ya suka ofungola telefone na yo okomela nga message po oya oyambanga yo za famille Libota ngala za abakouk biso na bino tolia na kate biso na bino tolia na te même na bible bakomi bato aboye okata ko pese bonjour te parce que ça motema mabe moi so Cynthia na fandi lobby na tuna kyo ne bandeli Cynthia za nani na yebi ete azaka ba journaliste o basala ba bimaka na simaka bato basakaneli bango ya erobima bato ba se respectera te o nzoto na bango batsango lokwa marchandise ngasi ko nzoto na ngezaka marchandise te Cynthia mbala na oya suka obenganga na telefone Cynthia mbala na oya suka oloba ke oya oyambanga lokola prince azotinda yo traître oya kozwa adresse ya tata na nga na ya mama na nga po ke noko pesa prince yo so na zuyo na ko beta yo Cynthia na yebisi yo mais c'est comme isu yo beta omoni mwana na kane baloba ke Yesu mtateka ka ezala noko na ye penyaza ndoki boye bani le lobby tu auras comme ennemi les gens de ta maison de ta propre maison moi so to joie n'est pas mami ndondo ozolanda aza collègue nanga to uti n'est pas mami ndondo metala lobby ba vana yolo na bango place masala ba émission na bango batu ba moni bango ya kaisa ndenge obenga ngana ke miss abenga na 20 tata ba silisi po c'est luka adresse misala loko yo yambaye yo zwaka adresse pour personne adresse obengo na ndako kande complot ya vandi wana yebi ke ngana sala ka ba émission na ndako tuna nga siko to okuta na wapi zela na tshaba message na ye ngali na lo balikamba avec koza motema beti na niveau ba ranking nango ezango ya media fo sukaka na media et comme ya bwendeni lokola yi azoluka nga na makambo na olakise ke muto azoluka na makambo baluka makambo te franchement eza bien te boy bonbon yeyo ezaki lobby na 20h15 bonsoir boni santé naza na posa na yamba yo na émission na nga pesa nga position tant na ye ko zo téléphone na nga na 22h na komele bonsoir bonbon problème te okoya journée nga na o yambe tant que ndeko na nga sans problème yo loba nga bino nga naza problème te ata lobby ok nazo sala yo sini sin to sini akomi SINI
I plateau au la biso on a primaire signe na comprendre que aibi français té a komeli nga na tongo bonjour bébé ya mon famille bota ba français té o lamuki bien ngabi oui naza bien nga na ko yamba yo jeudi wala si ba pesa ni programme na prince lokoso o yambe jeudi ta ba kangae ka calcul na ba sala wana prince bo éviter nga penza na vie na bino yo finga kinga oyoka ki gu tanga na répliquer et comme soyo et ko soyo lisu makasi Miss est-ce que c'est important pour ta fingi yo répondre atuninga o mona yo ona mono wapi po mona siko muta mayele mabe ayebi ke nga na sala ba émission kaka pa na biso mais yoka siko yo Satan nenga balola baloba nzamba apesa ki ba Eva. Est-ce que Seigneur nzamba lobaki na bino réellement boliaka ka furi o a ya katete a Julie loba nzambe abakisi o babi loba nzambe ko bakisa te ko longola te ezaka ndongo kutela. Cynthia merci merci pour nzamba nzamba solo. Merci pour nzambe na nga aitala ka batu. Nzambe na nga laksanga omoni ngande na zaboy. Jeudi na lali na loti ndoto moko na beto longo na suka émission. Vendredi ndoto wane elinge kokisama. Donc quand ndenge na monaki mutu ango na butu ndenga zala ki na place ba vandaki ngape na monier eloka esabite bitumba. Mais ndoto déjà nzambe na lobela nga na butu ndepe na nga zambe alaksanga mambo belé na vinanga. Omoni so na koti penya profondeur makasi nzamba ko bando ando sailanga même na ba vision pona mona ka même ba vision jeudi na loti na butu a jeudi poto kitane la tongo a vendredi na loti penza ndenge na lota ki nzamba laksinga. Oui, souci na mweza ka misatika be émission a clash te boy. Est-ce que yako opexanga likambu yé azan nani poza ba combattre trop so to landeli ba dossier trop eza kombo na yo Miss Lolo fo bakanga e Miss Lolo boy oko tika no be émission na otika te na osaba émission ata na kati ya makala na osaba émission même na parquet na ndo saka ba émission kama te pona biso sala émission na vandi boy na osala live na osala émission maman Miss Lolo merci beaucoup pour na ba réponse na yo dossier ya Ibutuna Nadège Ibuta bengi Nadège lokoso na yebite amona ki ndenga zolia na restaurant ya mama abiso Belleville to na yebite pourquoi kokolo babongo Ibutu ndenga zawana so ya fingi Nadège lokoso bo ya zanani so ya fingi Nadège lokoso ya zanani ye paza lokoso ti po bango so ba na olia kuna na restaurant ezangi mutu bakena kolia kuna par avant po bando kende na kena nonte na yebi gwa ya resto na yebi ku couleur na ngote na yebi place ezalaka te na yebi te so ezalaka place nini na yebi te en tout cas na kena nonte ko message nous ezani po na Ibutu na yebi se Ibutu boy azana na souci ya vie na ye et puis na yebi se boy moi si na yebi so batoka biete biso to babali si moi sine biso to bali si moi sine était Ibutu alukana no santé na ebonga po nazomona lokola a comme na problème de dépression mentale comment yo moni mutaye na restaurant a women na été abimi kaka po joie qui pas fi et pas sila bon donc rankin nango eza po na bongo Ibutu ne kolo restaurant parce que yemo na déjà solo la ki na Belleville mais Ibutu yo po yaki ko senga biloko olia po anyo obenga mtu lokoso tant que yo mo posa lokoso ye Ibutu ko bimisa ta $10 bo asoma biloko na restaurant azwango wapi kai bakila ka kolia bake kolia ata mutaza posa somba ya bango bakena kolia mutu so za posa somba o somba mais bango o ebilonge yebana ke bakena kolia bazali so ayoki nzala na kene no pa bela na kene ko senga bango ko senga mwana mukie ya famille bota Ibutu aza mukola Belleville Ibutu aza mukola Belleville na aja Ibutu bako senga Belleville ata $100 ta vie professionnelle aza mama bango na ndeni Ibutu bandi théâtre kala pour le moment te Ibutu bandi théâtre kala na ki ancienneté Ibutu aza mukolo na vie professionnelle ngo lukele o wat zambawa privé de mais oyo ya ba clash aza mukolo ya bela aza mukolo na epe na monde théâtral to tsika ko se voiler ba face Ibutu ye moko na lo kina ko senga
mendicité des oreilles kasi bango. Vraiment. Merci beaucoup. Ah, balokoso. Oh, yo pour finir sous balokoso. Oh, Miss Lolo, vous allez appeler trop musique. Ton mec un peu solo, non, ma solo. Il y a des musiciens à Bisso. On a besoin d'évoluer dans. Mboka, on tombe là vraiment. Culture à Congo. Toi, tu as ma solo héritier Wata. De part, on a des musiciens. A mis plus de 15 de gens à Poto. A mis 26 musiciens. 26 musiciens na poto mais ezali paté to moni ba musicien mususu ba finga kaye ba misusu ba critica ba loba esenga ba loba mais lelo yo héritier wa tamemi bango na poto motema munene héritier koza malamu na bato koza ka malamu na bato nde yangwana ekomela wata bon non ça non Bercy tika base eza malamu te hein. Parce que nengo solo baké ndako ziki ka oya yo kaka chambre na umte ziki yo saka na poto ya appartement zika mundelo la delati bon c'est que zaki na kwiti ozwaki nini moto cigarette obwaki na se nde tumbaki tapi to ndenge nini hein pour la nini ko créer business ka business zate ouais est-ce que mundela ko tapé parce que to mona ki na vidéo wana mindele ba pompier vraiment ba yaki pour na oboma moto wana ya pardon ndimi na ati nandimite ya tinde Bercy moi na olela yo ndimi na oteke ni tomonya on a vidéo Bercy kutu mutu balongola epa papa na biso waze kwa pa loba ki akufi yo so mona mutami lobeli ke na kufi azaki na nyongo a créer beske akufa po waze kwa tindela mbongo asani afuta nyongo wana nazo ye biso mamna olobeza lokutate mamna olobeza lokutate Bercy a créer bes akufi azala na nyongwa batu skoye batasa ndenge nini abengi batu baye sa vie ke Bercy akufi sango panzana kishasa mo Bercy akufi bo waze kwa longola epwani pona bonde oh yaya na yeba makambo Bercy akufi sera na succès pe ya Bercy na succès vie siko tanga oluka ndeni yatinda mbongo pona ba démarche banini habité faut ba vérifier akufi ya bela ki tonini atindi batu bakele bo bakuti na mo Bercy avani na ndako oh la la ba bengi vie no Bercy za lokuta akufi te boy na boy ndo mona via longola yi alongola na kitira pays la timba yambi vraiment poto et comme le roi na timba yambi na bango ye po héritier za la ni motema malamu mais surtout na lignoro lo bela plus que bolamu hérité pour non mema ba musicien pe ba finga yi wana ozomona donc Bercy tika lokuta so ndako eziki falo yo pozika azala kuna na katite ya bo so azana se bonne ni ayeba kenda ko ezika te Bercy tika biso to fana aluka lo mususu lo bani pour na pardon ya na biso maman na biso Christine envers héritier watana benala team asengi pardon donc bakosa ki pas ken piana na émission mo basala ki a critiquer héritier wata pardon na esa liondeni na âge na eboy 48 à 49 à 50 ans so âge ni na ebité mutu lo kwa ken piana atinda ya finga mutu pwani ba ka kosa mamba lo kutaboyiko yondo zabo yoko tinda na finga mutu yo tinda na finga mutu na osala te mutu alongolo na Kishasa amibona malili neti na minitio nde na zana moto boy na olukata mutu alongolo ngama ata Lubumbashi na ke zwata moto malili ya Lubumbashi yo siko balongolo Kishasa batambusi o combien de pays o batambola na ye ale keni piana o nano akabelo ata $1000 te atinda ofinga mutu yo pe mukolo lo kwa kisinjora oyo fanti disoko lobike tout héritier boy na boy ça sont des bêtises yé na comprendre bango mbalena nanyo maniki bande moko comment yo bakoki comment na âge na bo bako manipuler o comment songa ba manipuler ngate bongo yé mtazana ba expérience kisinjora bani musala kolobela ba musicien le lote biso to vani na ndako boto tala kisinjora sera ba de la noir et blanc expérience té parce que ba lobi l'expérience m'a rendu sage comment cause na sagesse té comment c'est sur des faussetés pardon na yo on est héritier moya zonga boyezate le kwa bwaka ngunda
aoya boye le te pona ba pie mikanda te yo siko vandi bo conseil ken piana est-ce que ken piana place à vandi wana ko sala émission te parce que ba émission to sala même na ba téléphone ken piana ko sala émission ta ba ke makambolo beza lokuta te botika ko sa bat na TV bo botika hein? Vraiment, merci beaucoup, Miss Lolo. Tu as commis vraiment la souka émission. Tu as chité la question. Oh, question coûtée parce que tu as déjà dans ma tang. Après, c'est les musiciens. Biso tout dans le Congo en deuil. Faire rigola les padres. À autobus, ça ne déconne. Gigola. Oh, tika biso lundi lobby le 17. Gigola, tu es biqué. Abela qui? C'est l'homme information. Abela ka. Aiko qui église à pasteur mukuna biso tout monde qui vraiment ba vidéo ba photo et circula qui habille qui a qui bien donc problème est à les sauter mais les loto monier a kufi atiki biso un mot pour na liwa gigola bon na lobaka ba courage makasi et pas les padres juste des nuances et ça vraiment difficile qu'on perdre être cher et surtout que yazaki pe na kati ya orchestre na biso ya faire rigola vraiment eza pasi makasi nzamba ya mamolimo na ye to baka somta kufi to tanga mabunga te to ko mosenga kaka pe ya sonam gigola kufi mais notre biso batoti kali to continuer chemin na biso ngana ko saka ba gaulois ba gladiateur ba gauloise tous a toujours soudé to soutenir faire rigola na moment oyo ya pas juillet. En tout cas, tout ce qui a été, tout ça tout le temps, on a moni bapesi déjà programme, il y a salle, place comme on vend dans la matanga, donc tout bêta tour, ok, au Talivier, au PCM Beauté et ça la bien. Merci beaucoup. Pour le bani pour na bateau bazo loba qui est fait rigola ceci c'est là pour na liwa ya gigola. La zana droit ya oboma mututi. Mutalongola mutuna sena moyo eza nzambe. Yende mutaloba ke soki ngai nzambe. Na batélité, celui qui veille sur la ville veille en vain. Nzambe mutu à permettre gigola kufa même ndoki azaka na pouvoir yo boma mututi. Ndoki azaka makoki wana te, po ndoki mutasala bisoti. Même ndoki akufaka, nganga kufaka. Siko tango balo ba ke faire mutali alambe na nzuni. On a des problèmes vraiment na bato balo ba bon en tout cas bati ko sali réputation ya les padres parce que nous a l'embellé le bas Miss Lolo surtout vraiment to monité Miss Lolo dernier moté parce que to kutana pour na bato balandi biso liloba na yo ya suka pour l'émission ezani pour na bango bon non c'est ngara bato bota l'émission du début jusqu'à la fin bo liker bo commenter bo partager l'émission au maximum ba conseil na bino ba suggestion ba remarque et ça la biso bien ba commentaire na bino et ça la pe biso bien vraiment place to lo ba mabenga na se skizaka kaka na senga nzambe na ba bolimbisanga po na za mutu moni caméra pe a mo ezaka ba chelio bozali ya likolo na se na ngotango yo fana bo na lo ba place mabe il faut na senga ba tout pardon kaka donc place to lo ba mabe bolimbisa merci pour na ba gigi manina e didi manina yo na randoki yo suki sana bango benga didi no c'est moi la morale là fort ya didi manina na piombote mami longo macha menu maria ya na piombote mama garda ki dinda mama virombi ya motema kulutu porto na piombote belé mbote na ngi comme la babaku nyonso ya monde entier les abaku na linga bino makasi na linga bino vraiment makasi chaîne na bino yango Isaki News Télévision bo s'abonner au maximum bo liker émission bo partager bo commenter ça nga bien si la bisalonde pomba sen to bo ça na raté compte à rebours photo là na mutu kala mingi 3e épisode de Kota. Merci beaucoup Mémé à Babakouk Miss Lolo Madame Poutine biso na linga to chité no bongo de ça là vraiment bien merci na abonné na biso tout bozaki scotché branché Olanda biso du début jusqu'à la fin même aux abonnés na biso te na remercier bino de partout exercice là la mort on senga bino mikolo yo devoir à domicile ya s'abonner ba on ba s'abonner te ozuka musapino odobiki bata pa maswako odobiki ka wana na cloche de notification na biso bando recevoir bani na biso te bando kota vraiment belema na biso nyonso en tout cas ba abonner na biso merci les sousou merci na maman Rose la patronne ta comment échapper maman hein
Merci na Platine au cas de la caméra. Merci na Maman Vicky Sifa. Merci na abonner tout en tout cas. Bo s'abonner, bo commenter mission, bo partager puis bo liker et ça la biso vraiment bien. Son zamba zongi te ngana bino to kutani prochainement bye.